Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas, Maître Djorai. En tout cas, bambote na bino batoza ko sepela na video na ngai, bino batoza ko tala ngai bandeleti na suka na ko zape opportunité ko loba bienvenue na ba oyo ba oti ko s'abonner na chaîne nga kala mingi te. En tout cas, merci à trop na courage na confiance bo pesi ngai, bo kozala jamais desi na kozala toujours wana pona bino. Bino batoza ko aimer ba video na nga na pesi bino bambote pe merci. Bino batu boza ko partager pe ba video, en tout cas na ebite so na remercier bino na ndenge nini avec batu oyo baza ko sala ba commentaire na bango, toujours ça me va tout droit au cœur. Ezala ya bien, ezala ya mabe, nyonso eza commentaire. Sika bino batu ya France, bino Europe mobimba wana na pesi bino ba mboto na Europe du Nord, ezala Denmark, Suède, Norvège, na France, Belgique, ba bino tout na Europe, ezala Italie, na nini oyo ba Angleterre, na pesi bino tu bamboti na lingi bino tro. Afrique mobimba, ozala na Jobourg, na Angola, na Braza, bino tu na pesi bino mboti. Na Canada wapena kubosa na bino te. Bana Ottawa, bana Toronto, bana Montreal, Alberta, Colombie Britannique, na pesi bino tu bamboti. En tout cas, je vous aime trop. Bana États-Unis, bana New York, Washington DC, Seattle, na niveau ya California, Maine, Dallas, Texas bino tout, ba Phoenix na pesi bino mbote. En tout cas, on est ensemble. Na yeko contredire batu oyo ba memi makambu ya Nicki Menga ba komi ko sale lango, on dirait Nicki muto oti ko senga pardon, na yeko contredire bango. Contradiction na ngai eza analyse yo sa langage ke moi atake Gilmas ngai. Donc eloko na yeko loba, bino batu boza koloba Nicki Menga sengi pardon, boyo kakana ba message bie. Pardon ni neoti ko senga. Entre Fali na Nicki, nani mutu akoya ko senga pardon mwinga? Nani mutu amemi salite na ba réseaux sociaux? Nani mutu akomi incapable ya ko gere mamnini foyer na ye? Po boke ne koloba Nicki ndi aleka ko senga pardon. To komi na monde nini? Eske bino boyebi ko tanga ba message? Boyoki ba audio wana penda propre, boyoki audio ndenge eza koloba. Atikala jamais koloba pardon. Ako senga pardon atake ki. Pardon nano eza force moko ya makasi mutuazala nango. Bozo ko pesa bino moko deja Nicki Menga force, karakter moko ya makasi. So mutu asengi pardon na makambo ya salite, eza se ne pa donena n'importe ki. Menazana nukuna te, wane eza ki video mususu. Lelo neko tu na bino batu boza koloba asengi pardon. Par rapport a kwa? Makambu oyo Fali asali penza, asali Nicki. Eske mutoko senge lango pardon? Message o toza kotanga ya Nicki Menga, eske za message ya pardon? Bokomi na lukuta moko bino bawaro lukuta yango naza koloba kariere ya artiste na biso ya Fali Pupa. Bino nde bosali eko mamba kariere mnini monte sur des maçons, na maçons, na maçons. Ba lukute komi ebele. Na entourage a fale komi a lukuta. Ye moko pe soka leki na televizyon, ba lukuta. Ye mutu awangana kibana na ba réseaux sociaux. Ye nde fwa leka na tele, ye nde fwa senga pardon. Ye nde fwa senga pardon paske asala ki acte ya mabe. Ba date na bango a séparation, il faut ke neko senga pe pardon paske akosa ki. Après ba date wana bana babima ki baza ko botama. Atika bilobela wana. Yango naza kosenga na nana beta ye. Poyo beta kai. Beta ye lisusu paske mutu ya leki makale. Aleki mutu. Akomi mutu makasi. Fali akomi mutu makasi. Koma explike ke batu na yo. Entourage na yo. Eza ko sopa maloba mabe. Bota la bato baza ko finga bana ya nana kecha pe ba finga maki. Bana ya nani ya nani oyo ya Nicki pe baza ko finga ma. Sika nana kecha pe yo atake mama. Oza naye mikolo oyo. Bana ona baza nyoso bana na yo. Beta ni Fali Pupa lalo makofi. Paske afingisi bana. Azalaki kapable te ya ko stope emoraji oyo. Azalaki kapable ya ko stope emoraji oyo. E pi lelo. Mutu atindeli groupe na ye message kaka, message simple ya koloba ke bandeko nanga botika kofinga paske
Nani nikimenga azana mukumba azana posa kobota il faut azala na na kimia il faut ayo kande ba message ya bien ba message ya love ba message ya nini ya support inde ba message akomi nango posa mikoloyo atikali jamais koloba ba asenga ka ba pardon so pe asengi pardon e yabino nini nakati akosenga mobali na ye akosenga ba famille na ye yabino nini nakati sana nanyo ya soki kaka nikia sali likambo ekomi ba emission ekomi na banini ba live ya ba live ba waru bozoko kama kamusu sute bolo bela nano fali fali azo azana album sur le terrain album na ye abimisa kinzemo ya amor ezo tu la batu bazo kangote parce que bozoko kakosala promotion ya falite bokomi na ba futilité ba futilité le ki mingi na nanini na nanini na position ba oyo bazako soit disant ba kosite ko soutenir ba musicien bokomi na ba délire ya pamba pamba bokomi ko rater ba nini ba objectif na bino pona okota na ba délire ya pamba pamba soit disant ba pronani banani ba to promotion ya nani ya artiste bokomi ko leka ko finga ka mama ya ba mama ya bana na ye et puis bino kaka so moi c'est mon père soit disant qu'il a cinq pardon beaucoup mieux que chola sur ce pardon yango beaucoup mieux que ça yango ba émission boza maier l'été boza maier la tamu kete bino bawaru basi misusu baza na ibite se baza nenge nini tellement que boza nga mibali bozo linga basi nyoso na viba tika la kaka bongo mais côté aniki est différent moi na moi sur azana posa ya message ya pe parce que azana zemi azobota bino batu na koya koloba mabe antuka na tiki nano sije wana mais tokota na logique ya makambu atikali jamais ko senga pardoté a jamais aza ko s'adresser na batu na ye na famille na ye na groupe na ye o baza ko soutenir ye dans les vrais parce que zama batu baza ko soutenir ye pe dans les faux yango aza ko soutenir alors aza ko nini ko lobisa kaka batu baza ko soutenir dans les bien yango sika dans les vrais lissus yango sika atindeli bango message à réconfort eza message à réconfort eza ba n'importe quoi te lelo bobanda koyoka soni soki nazaki ne mutu neti demer ne na mibomi na mibeti beti mwana ya demer wana nanu il faut bazwa donc il faut azwa pe babali kama ya boye po a sentir parce que azabilobela il faut ayeba pasi ya kozala nani ya kozala mwasi ya leader. Demain atika la jamais kozala na mobali ya leader yani mobali ya succès ezaka basi ba mibali ya lokota kana balabala azana mobali te miba azana mwasi ba musicien ya F victime musicien ni F victime abimana yete ambro soki ambasi abimana ye edi bajata azobi mabimana ye sika na box a part ba bango sika ba mi bagasu ya pampamba na quartier ya koma na akoma na neti sale d'attente meyenda za koya pena komema ba masolo ezanga tina yemta za kofingisa kofi yemta komi kofingisa nani nikimenga mwasi ya dembe na ebite soki ya botama mukoloni soki za mwasi ya wapi ya village nini na yebite ifoza la ndeko ya nani ya ken pia ni fo baza la bandeko parce que bazana comportement moko façon moko akosala makambu mais en tout cas jusqu'à au preuve du contraire, donc qui na ba WhatsApp ya niki menga atikali jamais kosenga pardon. Alors bino ba wayo, bino ba oyo boza ko lukisa affection fali pou pa na makasi. Bozo lukisa affection fali pou pa na makasi. Fali ako sepela na bino te ko linga bino te azo sala sambla ko linga bino me azako ina bino parce que niki menga za mwasi na ye. Makamu yoso boza ko loba exact affecté nani eza ko affecté Fali Ipupa parce que aza mama ya bana ya Fali Ipupa nyoso boza koloba contre Niki eza ko affecté Fali faut ko comprendre makambo wana anokeka alors na continue sur anokeka Niki menga tikali kosenga pardon nanu wana nandimi yango te na koboya yango pe soki alobi alobi ekomi makambo to batu ba finga te ba obaza ko ba o baza koleka mingi na ba réseaux sociaux so pona kufinga biba finga te eza nécessaire le fait muto ya ko banda il faut ce que kozala sous c'est le fait que kozala komba o ekotike ko sila lisusu te parce que pa ya niki menga eza na basho baza mayele bota boba na kotala ba live o penda ba sala ba live moko boya ba sije a kilo baza mayele makasi
Sika bota la batu baza kontereveni na ba live ya, ya Karine Mukunzi. Na Marie Laure. Ozo santiri keza basho yopena mitu esa la kate. Muna zo kukamwa kutu soki bibali ya nenge nini ndeba okiko bimana basi ya boye. Na zo ikoprende te. Atuka po nangai. Nikimenga tika li jame kusenga pado. Botika kukosa. Botika kukosa. Botika kukosa. Logique yango wana. Na suke lewa po 10 minuti nange koki. Prochainement, on va dans la salle, on va émissionner mes laïcs comme ça. Nati a cabino pena na temps. Nazoye yo que la bino mawa parce que sur la bande qui coûte na bas détail et belé. Ils en a battu bako tika makamba ba live. Alors nazo kebi sabato baza koya na lukuta. Nga naza no koya bana na ingaka bana trop. Naza wapona ko défendre cause ya bana toujours. En tout cas, on est dans les bons. To continue kaka na bo solo. Amen.